Nayoka nde moto afilma ntina wana nalakisa mikanda na ngai nyonso naza nango me bazokanga. Loba na papa, problème nini yango tieli séparateur boye? Papa, nayebi biso tracasserie moko na ndenge osakana te na mboka na biso. Naza na mikanda nyonso, mikanda nyonso awa ezali. Mais soki batelemisi yo, bata transport, obimisi mikanda na yo, olakisi bango, yango nyonso eza na assurance. Mboka na biso Congo. Naza na autorisation de transport, naza na contrôle technique, donc mikanda to ezali, bataxe mpe nasomba. Oyo eza assurance, oyo eza autorisation na contrôle technique eza awa. Donc bon, bataxe mpe yango nyonso eza awa, nasombaka nanga bataxe yango oyo. Mais so bakoteli yo na mutuka to olakisi bango mikanda, bakangi yo mikanda, babandi obrutalize yo, babotoli yo contact, ale batie yo na coffre, bango bakomi okumba mutuka. Oh. Oyesu na Pascal, bapolisier bazala wana na Pascal, somo wana pena bakokanga yo, bakumbi yo, batie yo na nsima, bango bazwi volant, babandi kotambusa na bango mutuka, baosenga bango biso ba 100 000, 150 000, mbongo ekotaka na poche na bango. Ngai nakende na ndako boye, bana balali nzala. Donc yango moni ke navandaki, balenga mbongo tro na bulenga bi te. Nga mpe mwa mayele ezokola, nasali mwa eloko na nga oyo soki baye basuka kaka kuna. Wana saut de mouton to séparateur? Oyo ezali séparateur, eza lokola Kongo na Bunaganda. Nga sikoyo naa na Kongo, siko bato oyo nyonso basala tracasserie, baya bata Bunaganda kuna, bata M23. Donc nga na sikoyo président Félix Tshisekedi, naza awa. Ça va. Donc eliko deja ozomata likolo kuna, ezopilone. Merci, merci mon frère, merci. Merci vraiment.